Bonjour, bandeko esika bozwami. Kombo langa ezali Mimi, soki eza mbano liboso tala ngai. Naza kopesa bino mbote, soki bozwa na moi bonjour, soki bozwa na pokwa bonsoir. Tika ete Nzambe aleka na kopambola bino bisika bozwami. Mpona mokolo na Yesu na nini, leo Yesu na ye na mwa recette oyo ezali kaka mpona bapapa. Ezali kaka mpona bapapa, ndenge nini bapapa oyebana komatisa bopikili na yo, ezali mpona bapapa na biso oyo nzoto na bango ezali ya kolemba. Soki okonsome recette oyo omonake ekoyebana koede yo, ekoyebana kopesa makasi, ekoyebana kopesa o libido na yo, omonake okoyebana korenforcer libido na yo soki ezalaki faible, pe ekoyebana suna kokomisa nzoto na yo soki ezalaka moke. Omonake soki ozokonsome yango ekoyebana mpe na koede yo ete elekana kokumate mwa mezi soki ezalaka moke. Po tomonaka bamwa miso bareketaka o nga mobali na ngai nzoto na ye mobali ezalaka moke nasepelaka te. Me papa soki olandi mwa recette na kosala ekoyede yo soki nzoto ya mobali eza mpenza na forme moko ya moke. Me soki ozokonsome remède po eza nango naturel, ekoyeba na koyede yo, ekoyeba na kokumate volume ya nzoto na yo. Awa tokoloba baterme mingi te po misumbala mosusu YouTube aya kokanga video na ngai. Yango nazwaki likanisi koya kopartage na bino bapapa esika bozwami, les papas partout dans le monde entier otalaka ngai. Soki aux opportunités landa recette oyo eza nango facile pe eza nango moins cher. Soki olingi omatisa balibito na yo ekoma makasi pe obana kowumela ntango boza kosangana na mama, zwa recette oyo ekoyeba na koyede yo. Pe eloko mosusu nanga kobakisa mpe na bapapa tomoni ke mpona ete nzoto na yo mpe kuna nzoto na yo ya mobali efonctionne bien, esengeli mpe papa ozwaka mingi mpe repo, olalaka mpe mwa mingi, ozwaka mpe barepo. Po tomona ke banzoto mingi ezoyeba miso bapoto awa tema bapapa bazotravaille mingi, repo eza te. Ozomona ke wana mpe eza mpe moko mpe elemisaka mpe nzoto bapapa. Omoni ke moye mpe nzoto epe efonctionne mpenza, nzoto na yo bapapa moye efonctionne mpenza eza te. Bapapa bo bozolanda ngai bozo comprendre makambo nini oyo nazoloba, soki nazoprononce nazobake nzoto na bapapa bozo comprendre eloko oyo nangi naloba. Esengeli papa pe ozwaka pe temps ya korelaxe pe ozwaka pe temps ya kolala. Po ozomona ke ozotravaille dire mais ozolala noki te, ozolala mingi te. Wana mpe ezaka mpe bacause ke nzoto na yo pesa nini mpe eleka na kolemba, eleka mpenza mpe na kofonctionne mpenza ya lolenge esenge te po ete bana kosepelisa mama. Pe lisusu papa efoliaka mpe bien ozola vegetable, ozola nini bafruit mpe mingi, ozo mpe kocontrole mpe alimentaire na yo. Mposo ozocontrole mpe alimentaire na yo eza mpe ekwana kopesa toujours makasi. Ozomona ke kozala toujours na makasi, ata obala toujours kozala na makasi. Mais soki ozonéglige kolia, ozolia bien te, bakole eleki, basucre eleki mingi na nzoto, omoni ke yango mpe esalaka nini ediminaka mpe makasi ya bino ya nzoto na bino mpe bapapa. Donc papa ntango ozozwa il faut ocontrole mpe régime na yo, mpo ozala toujours makasi, mpo bana toujours kosatisfaire mama. Ntango mama aza na posa, oza na posa mama mpe aza na posa na yo, esengeli mpe ocontrole mpe régime alimentaire na yo. Omona ke ekoyebana kopesa toujours makasi, ata ozala toujours makasi mama abana mpenza kolela mpenza te. Donc pongi eza important mpe kocontrole mpe régime na yo, biloko nini mpo oza kolia mpe papa ezali mpe important mpona santé, mpona nini, mpona nzoto na yo mpe mobali mpo ezala toujours makasi, ezala toujours en forme. Eza mpe moko eza mpe raison mpo age mpe pusani. Mais papa so mpo age mpe pusani kotika mpe boye te mwa babiloko ya mike omo baremède naturel oyo edaka mpe makasi. Omona ke ata nzoto so epusani, mais soki oza mpe okonsome mpo baremède naturel ekosani mpe ekoyebana koyede yo. Mais soki omoni ke papa tellement faiblesse na nzoto no eleki makasi, kuna na nzoto ya mibali eleki makasi, oza kokonsome babiloko tozolakisa mais ozwaka solution te. Ça sera mieux okende mpe kokuta miso na docteur na yo mpe bamosu ati kopesa conseil nde lolenge nini mpe oki kosala. Kofanda kaka te papa yo moni oza na mwasi na ndako, mais ozomona ke nzoto na yo kuna ozotravaille bien te, ozonéglige na yo, ozose soucie na yo te, eza mpe mabe papa. Ntango yo constate ke nzoto na yo ezosala malamu te, ozosepelisa mama te, kofanda te papa, sala barecherche. Omona kosala mpe barecherche mpo ekoyebana kosunga mpe soki na nzala mpe na mabondeli, omona ke okoyeba na kozwa solution, Nzambe akoyeba na kosunga yo. Donc bapapa repos mpe eza très important mpona nini,
pour la nzoto na bino et bana toujours fonctionner et bana toujours fonctionner bien. Pe régime alimentaire pe ça important pour la ba légumes mingi ozola ba fruits mingi yango ba mo ke bana kopesa toujours ba vitamine 4 na nzoto na bino afin que makila et bana ko circuler bien. Mais soki ba vitamine esili moyen penza ba makila et circuler penza pour produire ba nini que libido na bino ezala makasi au monde que ezalaka un peu moins difficile ozomona que epesaka nini faiblesse epesaka moins un peu faiblesse sexuelle wana yango lelo mimi azwaki likanisi bino bapapa bozali wana bozala branché botalanga ntina suka recette oza nango simple mpe eza nango moins cher ezanga na basupermarché nyonso soki na supermarché okuta litungulu oyo litungulu ya rouge oyo ezalaka makasi papa zwa momesa na kosalela litungulu rouge oyo eza makasi mo estimelaka mpenza omona ke makila kati na nzoto banama kocircule bien tangawisi mpe eza bien mpona bino mpe bapapa eza toujours kaka mpona kostimule ai mpe eza bien mpona kostimule ani wana bien miel mpe eza kaka toujours mpona kostimule ke nzoto ntango ozokonsomango mingi nzoto no toujours au moins ke kozala toujours stimule ntango okutana mama okolela te yo okosepela mama mpe akosala nini akoyeba na kosepela yango wana azwaki kasi kopartage na bino bapapa esika bozwami partout dans le monde bolandaka ngai nayeke papa bolandaka ngai mpe bobengaka ngai boencourageaka ngai tika ete nzambe apambola bino bisika bozwami mpona kosala recette na biso toza na nini toza na besoin ya litungulu moko ya rouge litungulu ya rouge eza important papa nakwasi na recette mosusu kaka mpona litungulu rouge oyo toza na posa litungulu ya rouge moko toza na posa mwa ndambu ya tangawis naza pe na besoin ya mbuma 3 ai na ngai naza pe na besoin ya miel mpenza bapapa ezanga te mpo miel mpe eza bien mpona santé na biso sikoyo papa esika ozwami soki nano osabone na mimine kaka tv te ntango okotala video na ngai sabone na mimine kaka tv mpe soki osabone papa kobosa tina koklike cloche ya notification mpo soki kaka mimine kaka tie banini barecette oyo ya bopikili obana kozanga te mpo ekosala nini ekoyeba na koyede yo partage video na ngai papa like video na ngai commenter video na ngai esika bozwami partout dans le monde entier siko mpona kobanda remède na biso eza nango naturel litungulu tolelaka na biso tolambelaka yango biso bamama tangawisi tolambelaka yango ai tolambelaka yango mpe miel wana mpe tosaka nini tolambela yango mpe toliaka yango ezali mpe bien mpona santé na biso siko na ngai nasala ni bapapa na ngai nazali kokende kokatakata biloko na ngai oyo natiango na mixeur na ngai na bana konika mpe nakoyeba na kolakisa bino résultat tokutani à tout à l'heure. Ok bapapa ngai wana nazongi nasi kokata banini vegetable na ngai nakati litungulu na ngai yango wana nakati tangawisi na ngai gingembre na ngai nakati mpe na ai na ngai natiango esika moko siko nazozwa yango nazotiango nakokoswa na kati ya mixeur na ngai mpo nakende konika yango nake kotiango na kati ya mixeur mpo nakende konika yango soki naniki nazozongela bino à tout à l'heure. Sikoyo nakozwa mwa mai ndambu mai na ngai yango oyo nakozwa katikati ya glace ya mai nakotiango na kati ya nini ya biloko na ngai na misaki nazwi mwa ndamba mai po epermettre ngai nayeba na konika banini baingredient na ngai oyo tokutani à tout à l'heure. Bandeko sikoyo yango bapapa yango oyo nawoti konika naniki wana ai naniki gingembre naniki litungulu moko ya rouge naniki mpe nani njinja ai na litungulu yango wana naniki sikoyo naza kotiango na kati ya bol na ngai yango naza kotia na kati ya bol mpo nayeba na korinse yango nakotia na kati ya bol. Après sikoyo nazwa mpe bol mosusu mpo nayeba na korinse bolimisa bandeko mpo nazaka nga moko liboko moko bol na ngai yango natie sikoyo nazwi nini nazwi passoire na ngai nayeba na korinse bandeko bolimbisi nazaka nga moko liboko moko mwa patience sikoyo nazwi yango matongi nini na ngai yango nasali yango naza korinse yango awa
na tiango na kati ya na rince. Papa sala eza nango facile. Soki pe mama za na ete yo za na ndako, oki pe kosala yo moko, oki na supermarché, osombi na oni na yo. Osombi nini litungulu na yo, osombi njinja na yo, osombi ai na yo. Ore nini oniki na omeli. Mama pe so za na ete papa, osali papa ozo pesa ye eza ka pe na interne na moko pe mama. Yango wana donc eza nango facile papa. Soki omoni problème eza makasi, oza nango par exemple makasi, oki komela yango pendant 7 jours. Omela yango pendant 7 jours, otali évolution. Après soki omoni que ça va, nde soki okomi kosala no yango ata après na semaine okomela yango ata 2 fois ou 3 fois na semaine. Mais pour le moment soki omoni que ma problème eza makasi, ma faiblesse ya makasi na nzoto na yo ya kuna ya yo ya mobali, oki kosala mwa kiro oyo pendant 7 semaines. Ji na biso yango oyo, ji na biso yango wana nini remède na biso yango oyo ya litungulu ya ai na ya gingembre. Sikoyo na kozwa lutu moko ya miel na kotia na kati wana. Papa ozwi lutu moko ya miel ezanga te. Ozwi lutu moko ya miel otie na kati, obandi kobalola sikoyo. O make sure que miel esangani na litungulu na yo na njinja na ai na yo. Obaloli. Soko siko obalola boye, après ozwa yango okota na kati ya otia na verre na yo. Après omeli na yo. Après omeli, bozala meka mandambu. Papa bo na omekela bi mandambu so na sisi. Eza penza eza efficace papa. Litungulu ya rouge eza makasi, ai to ebika makasi to tra maladie pele, anti-inflammatoire, to ebike nini gingembre pe tra maladie pele, donc eza contre combattra nini ba cancer to yebi na pesi no devoir papa kende obeta bénéfice ya litungulu ya rouge, obeta bénéfice ya ai, ba bénéfice ya gingembre kati na nzoto ya miel okomona eza na ba bénéfice ebele ekoyeba na koyede o papa. Yango wana mimine kaka TV azwaki likanisi ya kwa kopartage na bapapa po te mwa baproblème eza ebele na kati ya bacouple. Ozona lelo po tomonaki bacouple mingi eza na mwa bambutu ka mpona makambo. Mama pe esiko ozali zwa ta osalela mobali na yo, soko mingi yo olingi mpe osepela, ede mpe mobali na yo. Koki tonga mobali na yo libanda te, ede mobali na yo ekozala mpenza malamu mpona bino mibale. Siko naza kobalola yango nazotia na kati ya verre na ngai. Yango wana natie na kati ya verre. Papa mela eza vraiment very efficace. Eza efficace papa. So meke mwa problème na bande, so meke kozala mwa problème mwa mingi, osala ta mwa kiri na yo ata pendant 7 jours omeli. Après so omoni que ça va, okosala no ata 2 fois na semaine omeli, ekosala yo bien papa. Olofanda kaka boye yo moko ozomona ke kuna na nzoto na yo oza mobulu, mais ofandi na yo oni kozwa solution moko te. Mimine kaka yelo solution yango eza nango simple à réaliser. Zwa ta nango papa sala soki oza yo moko, soki nobali te o se préparera déjà. Mama pe soki oza na ndako ede mobali na yo omoni ke ekozala bien botikana mekana mwa moke. It's very nice. Eza kitoko makasi. Yango wana mpona lelo namoni nga na sukisi na nga awa papa soko sepeli ndenge mimine kaka a réaliser remède oyo eza nango naturel, kozanga te na kolake, kozanga te na kokomante, kozanga te na kopartage. Papa mosusu aza pe na problème oki koede aki kotala boye aza na problème oki koede, jeune garçon, jeune marié, toyeki mwa baproblème eza ebele eza mwa mingi. Zwaka bozalaka momesana kolaka litungulu ya rouge ekoede yo makasi, ai ekoede yo, tangawisi ekoede yo, donc eza mpenza makasi, meka yango ekoyeba na koede yo. Namoni mpona lelo tosukisi awa, tokuta na prochaine émission. Partagez vidéo, likez vidéo, pe na soko s'abonner te, s'abonner na Mimine Kaka TV.
Pe soko s'abonner ko bosa ndako cliquer cloche ya notification pour ceux kaka na tie vidéo na ngai okozala mta liboso ya kotala ba vidéo ya Mimi Nekaka TV. Pour la loto sukisi awa nzamba pambola bino bisika bozwami tokuta na prochaine émission na pesi bino kaka bye bye.